Voilà, merci chers internautes. Bienvenue dans Tindika Télévision. Tukutani les sous lelo. Naïbsa kibno mikona rozonga nanga. On a zongi nanga déjà en forme. Comme moi, c'est très en forme. Tout sur la masse actualité politique. Mieux vaut tard que jamais. Mokonzamboka Fachi Beton. Mfumu Wadi Tunga. Mwana ya mama Marthe Kasalu. Enfin, Akiti na Nord Kivu. Et Yindaki Mabe. Naebisaki bino azali mokonza mboka mutu azali na minduki ebele na Kongo ezaka ye, mutu azali na masasi ebele ezaka ye, mutu azali na basoda ebele ezaka ye, mutu azali na bapolisier ebele ezaka ye, mutu azali na bagrade ebele ezaka ye, mutu azali mokonzi ya bakonzi, les représentants de Jésus-Christ sur terre. Au Congo précisément, les petits frères propres de Jésus-Christ, c'est Fachi Beton. Bar. Akiti Goma. Goma et Boukani. Akitaki na bandeli ya Boutou. Mais, batwazela qui est depuis 8 heures, batwazela na aéroport kozela mfumwa ditunga. Depuis 8 heures, balembite. Basili Béton depuis 8 heures. Mais Akiti na pourquoi? Parce qu'il y a une conférence de presse, na ba journaliste pour nous bêter la bango solo, il y a report, il y a événement obsèque digne de son nom. Il y a Patrice Emery Lumumba, le tout premier ministre de la République démocratique du Congo, nommé par le président Kasavubu, grand prêtre, le tout premier président du Congo. Oui, vous avez Fachi Beton, Aza veut tambler sur les pas de Kasavubu. Donc, oh, aïbaki, oh, boye na boye, ezate. Oh, tout le monde Fachi, oh, tonganda, comme on a qui senso. Pour gombese rêver ça, n'a pas ma campagne rêver ça. Donc, comment, moni kwe moko boye, ba yokani, allez, ba tongi échanger. Donc, oh, Fachi, oh, tonga place boye, et yé ba na rate. Tout le monde a besoin de Fachi. Oh, boye na boye, et yé ba na rate. Oh, aïbi boye, et yoka na rate. Oh, asali boye, et yoka na rate. Donc, sur les pas de Kasavubu. Donc, kuna asola ina ba journaliste ndenge ba poussi yango na mois de janvier. Total on dit avant de tala makama Goma, pour Goma ko na ba photo na ba commentaire na style ya sika na sala kawana bokoyo ka sikoyo kaka na émission lelo. Botela quand même avant mokonza mboka akende Goma, akute na ba journaliste apesa ki explication pourquoi ba ça les reports, il y a ba relique. Il y a où les restes, il y a Lumumba, Patrice, Bob Sek, wana ba bongisa ki on nga osakanate, mais coronavirus makamwe belé et ça li ba reporter événement wana du 8 au 17 janvier. Ngana koloba mingi te bloka mokonza mboka ye moko asolaki na ba pandisango ngana komangi na retard botala ndenge lekaki. Regardez. La recrudescence des cas de contamination et même de décès dus à la virulence de la troisième vague de coronavirus en République démocratique du Congo exige des mesures de précaution afin de mieux protéger la population congolaise. Devant la presse nationale et internationale, le chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo annonce avec regret le report de la cérémonie d'hommage à Patrice Emery Lumumba dont les reliques auraient pu être restituées, rapatriées et inhumées dans la période du 21 au 30 juin de l'année en cours. Ici, c'est pour vous dire avec tristesse que la situation est grave. La situation de la pandémie de Covid. Nous avons constaté une recrudescence des cas de contamination et malheureusement des cas de décès aussi. Comme je vous l'ai dit, cela a malheureusement eu pour conséquence le report de la cérémonie d'hommage à notre héros national, le Premier ministre Patrice Emery Lumumba, dont les reliques funéraires auraient dû être rapatriées dans son pays natal. Les hommages allaient commencer à partir du 21 juin en Belgique avec les autorités belges
pour se poursuivre ici au Congo. Une cérémonie qui aurait dû être grandiose, qui aurait dû connaître la participation de tout notre peuple, parce que c'est ça que nous avions préparé. Mais malheureusement, comme je vous l'ai dit en prélude de cette communication, ça n'a pas été possible de la tenir. Il faut se rendre à l'évidence, il faut privilégier la santé de nos compatriotes et donc, malheureusement, je suis au regret d'annoncer le report de cette cérémonie. Un report, oui, mais pas une annulation. Le garant des institutions livre une nouvelle date. Les hommages au premier ministre de la République démocratique du Congo et héros national Patrice Emery Lumumba auront bel et bien lieu du 8 au 17 janvier 2022. Ce n'est qu'un report qui nous verra refaire la même chose. Peut-être que c'est Dieu qui l'a voulu ainsi pour que la cérémonie soit encore plus grandiose. Et donc elle est reportée au 17 janvier de l'année prochaine. Et il y aura la même chose, les hommages en Belgique, les hommages au Sankourou et à Kisangani. Et enfin, le clou de cette cérémonie sera ici à Kinshasa à cette période-là. Sa personnalité, son combat et son apport dans le processus de l'indépendance de la RDC, la marque Lumumba est beaucoup plus retentissante, a dit le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ce qui n'est pas forcément un oubli à l'égard de ses compagnons, allusion faite ici à Mpolo Maurice et Joseph Okito. Évidemment, Patrice Emery Lumumba, c'était le Premier ministre de ce pays, le premier ministre. Et donc, forcément, sa personnalité, vu son combat, vu le rang qu'il a occupé, est beaucoup plus marquante que ses autres compagnons d'infortune. Rendre hommage à Lumumba n'est pas forcément oublier Okito et Mpolo. Il leur sera aussi réservé une place dans cette cérémonie. Bien avant ce face-à-face avec les professionnels des médias, François et Roland Lumumba, deux fils du héros national, avaient été reçus en audience par le chef de l'État. Ce point de presse intervient quelques heures seulement avant que le chef de l'État s'envole pour la ville de Goma, où il va compatir avec cette population meurtrie du fait de l'éruption volcanique du 22 mai dernier. Voilà, nous sommes de retour. Boyoki peke mokonza mboka alobi et kozalaka ka bango kozalaka Lumumba ye moko te pour être Lumumba daki pe accompagné na Okito na Mpolo et ba kotala pe les deux familles comment mokonza mboka kosala quelque chose pour être bobsek wana ezala ensemble bango tout bazala na réconfort égal. Chers internautes, to koti rapidement na makambo ya Goma mokonza mboka akiti Goma kuna ekozala nini na Goma kuna ekozala masolo pe ya sécurité na assistance nini mokonza mboka lobi akipona réconfort butala teni mama Denise alati kuna ezali bongo noir blanc couleur ya matanga parce qu'il y a eu des morts et puis pembe pe dali couleur ya réconfort kolakisa amour bolingo za nango pembeni ya bana ya Goma nyonso mokonza mboka za wana o aza kokima alakaki akoya o boye na boye ye wana ye sikoyo eske boyoki bato bafeto lisusu mbanga population ezelier de 8h ti na soirée na molili mokonza mboka akomaki na koloba mingi te botala ba image commentaire nanga na kocha mingi tanga na kocha ba photo awa album photo ya mokonza mboka ya Goma wana deuxième partie ya émission lelo wana bo fungola matoye boyoka bokanga matoye te. Regardez l'arrivée du chef de l'État na aéroport ya Goma, image à l'appui. Kamwasi Tshilombo tindika kamwasi tindika bangodi. La terre a cessé de trembler à Goma et les laves dévastatrices ont arrêté leur course vers le centre-ville.
Même si la ville volcanique de Goma garde encore les stigmates de la catastrophe du 22 mai, la vie a repris de plus belles manières, mais beaucoup de retournés manquent de logis. C'est pour manifester sa proximité affective et effective avec cette population que le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, et la distinguée première dame Denise Nyakeru sont arrivés à Goma ce samedi en début de soirée. Le couple présidentiel a choisi un régulier de la compagnie africaine d'aviation pour venir consoler cette population qui a stoïquement résisté à la colère de la nature. Sur le tarmac de l'aéroport de Goma, le président de la République et son épouse ont été accueillis par les gouverneurs militaires des provinces avant de traverser la haie d'honneur formée pour la circonstance. Députés nationaux, sénateurs, ministres, notables et autres dépositaires des pouvoirs d'État sont venus saluer le couple présidentiel en mission de compassion dans le Nord Kivu. Malgré l'obscurité, la population massée à l'aérogare de Goma a manifesté sa joie de voir le premier citoyen venir à sa rescousse. Un bain de foule qui témoigne du degré d'affection de cette population à son président de la République très attentionné par l'essor de sa population. Ainsi qu'il l'avait promis, le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, est revenu à Goma pour suivre de plus près l'opération d'assistance humanitaire à quelques 1700 personnes, dont 3500 maisons ont été détruites par le volcan Nyiragongo. Voilà, donc, bozui des vidéos consécutives. Maintenant, na kocha commentaire na deuxième partie où yoto bengi partie ya partie album et pas yewak botala ba photo où yewuti na présidence de la République où yobatindeli Kamwa Tshilombo il passe à la part na émission na ye boyoka commentaire ya deuxième partie à émission. Merci na bino tout botala tindika vous allez brancher comment ça ya bino au monde qui est centenaire wanozonga nango donc face à des groupes ça déjà vimbova na komo longa siko na face ya epenge na komo ya siko na face ya Jean-Marc Kabund akabund donc na moment où nous betons les solo dans la émission yo Fachi Beton na Goma Augustin Kabuya azana Bandunduville kuna pezo yinda mabe menzela mabe pe ya kosakana te na ebisi bino boyebi na tango Kabila awa Kabila pesi bato bandundu ba poste belé bato bandundu nataka bakombo baza ebele mais na ebisi bino basali rien na province na bango biso kutu Congo central tozaki na biso kutu mingi te na tango Kabila to renier pendant te mais bon que la Congo central comment les Congo s'organise deux fois te bandundu pasi botika munoko donc biloko tuboza batakoloba te bakizenga banani bamuzitu buzwi makambu bakimbuta bakimbunda buzwi makambu na régime Kabila oyo meboka itala mboka na bino bandundu kiade kibeni pona ni boza muteya mabebu bakinki mulumba malgré oye na kata union sacrée mais obongisi mboka te boza ebele boreni na tango Kabila mais bandundu chenzengu eloko te banzela mobulu eloko te mais soko ozwi mwa eloko ozwi poste zonga na mboka sala ndenge saso alobaka kala bakonzi nyonso baministre nyonso na koya kovisite bino na baprovince na bino mpo etala baoyo baowando banini ndenge bonga mawatro donc eza bien ti bandundu ezonga nsima ti lelo po oloba o faci non bozwi larti bozwi baposte awa na ntango ya Kabila mais botiki bandundu kaka ndenge wana bambongo botie wapi courant eza te so okomi na kikwiti bagroupe électrogène na yebisi bino na bamachine ya fufu na banini babar tout groupe eza te omela masanga pio te c'est triste bozela nzamba ya kobongisela bino nasatake na bino te bandeko na ngai ya bandundu mpo ba beau frère na ngai mais nasatake na baautorité oyo bazwaki bambongo na ntango ya Kabila basali rien na bandundu balingaka bino te bozela Fachi Beton kokita bandundu aza ya bino ti c'est bon toke la deuxième partie tobenga partie album boyoka commentaire toko bamba commentaire likolo ya ba photo ba album
o mokonza kangisi kuna na mama Denise Nyakero. Mais ça la zouate. Et ça la zouate, pardon. Et ça la zouate. Po! Nazo yebisa mosengo lika momungo boye. Mosengo. Nazo yebisa ye. Mais na deuxième partie. À tout de suite. Voilà. Awande sika makambo ya kandongo. Kanda te zuwa te longola zuwa sino okosala AVC. Awa mokonzi mboka akitina Goma accompagné na première dame mama Denise Nyakeru Tshisekedi. Bota la aéroport déjà ezalaki préparé depuis Tongo parce que population ezalaki fachi beton fumwa di tunga depuis 8 heures batiki misala bakimi bandaku balobi tokomona e fara alakaki biswa koya e wumeli ayaka te po etali chargé na agenda na ye makambo eleki mfumwa di tunga talaka ka pays lokola continent okondima te yo za mokonzi mboka makambo za ebele foza na kabesa oyo pene za na makambo ebele mingi te po eba ko supporter Congo oyo soki te okozwa liboma. Na yebisa bino vérité mokonzi mboka zalaki accompagné na première dame bango wana batako kita na escalier ya avion oyo ezalaki affrété na CAA mokonzi mboka ye wana na mama Denise Nyakeru liboso ye na sima couple présidentiel mama Denise Nyakeru ye wana na signe ya deuil alati noir et blanc pona kolakisa ete azali na esengo mingi te na makambo elekaki pona volcan ndenge bato bakufaki na ndenge bato ba perdre bandaku à peu près 170 700 personnes baza bongo sans abri bandaku ezate nde mokonzi mboka alobi akiti kuna mieux vaut tard que jamais fara na bana ya Goma bayaki kozela ye banda 8 heures ti molili ekoti balobi tokomona yo mwana ya Kasalu mama Marte baye ebele koyamba bango na mama Denise Nyakeru pona koya ko compatir na bango ko réconforter bango kolia na bango bamela na bango mokonzi mboka sala état des lieux amona boni Goma ezalaki touché na éruption volcanique et puis ko betali solo na bango makambo etali sécurité na est oyo bato balobaki fachi beton azako kima azako mona tata ko banga este esia yende kolo minduki yende kolo masasi yende kolo basoda ye kolo justice ye kolo la police ye kolo Congo mfumwa longo akiteli bango kuna na Goma na ebisi bino ba autorité bazanga kite ba notable ba députés nationaux ba députés provinciaux bango tout bazalaki wana pona koyamba mfuma ditunga population kutu kolobate bayaki ebele bayamba ye ba policier baza ko poussa bango mosika po ete balobi ke bali sola Macron te ye Macron te tala engambe ya boye yo misalo boko wapi et toucher mwana mboka pe oyo peuple alingi esimba te accueil ezalaki bongo chaleureux boza komona ye moko numéro 1 ya province azalaki wana pona koyamba mokonzi mboka le commandant suprême parce que ya dali bongo général bomoni na ke avion apesi mbote oya lokumu ebongi na fati beton fuma di tunga bota na ndenge général akauki epa ya mokonzi mboka pota dali commandant suprême ya force armée congolaise bota la ndenge disposition ezalaki propre batu batelemi na ordre peut-être na Goma to ba pe vérité kuna ordre ezalaka ngana koma kuna boyebi na bona docteur Etani Longondo na Goma na kuma pe na Bukavu wenda mboka oyo na sina yebi yango bota la ndenge ordre ba drapeau mais na pesi longonya na IDPS et la kisaki ete ezali parti au pouvoir bazalaki ebele ba drapeau ebele pe ordre nga kosakana te bozomona avion ekitaki bongo molili batu bazelaki kaka bamona mokonzi mboka balobi tomona ekala mieux vaut tard que jamais lokolo akiti azali ya biso tokoyamba ye na rappel lisusu na teni bozomona azali teni ya matanga za teni ya fête te ezali pona réconfort kozongisa moral kopesa espoir na bana ya Goma ete mfumo ditunga kiti bozomona tapis rouge tanda makina nga kosakana te oyo epesaka pasi da baye bazwaka te mais ali tour par tour moninga azui sepela 10 tons
mokonzi ya mboka azalaki pe ye moko te azalaki pe accompagné na équipe na ye ndenge ezalaka mokonzi ya mboka atambolaka ye moko te. La presse ezalaki wana na pointe Eric Nindu azalaki wana accompagnaki équipe ya cellule ya communication ya chef de l'État pour na kosala misala ya ba image commentaire kopesa information ndenge ezalaka. Bozomona bongo ba mbote ya lokumu bakonzi ya mabele baza koyamba mokonzi ya mboka mpona kopesa ye pe masolo koyebisa ye makambo eza koleka na Goma nini bakoki kosala mpona koreconforte bato wana na yango bandako oyo ebebaki kuna oyo volcan est détruire à peu près 3500 ndako ekufaki. Mais Fondation Denis Nyakero basalaki déjà équipe d'avance avant que mokonza mboka mfumo di tunga fachi beton akitakuna bango bakomaki avant baki ko préparer terrain ko réconforter batu ko pesa matela mwa loso mwa sukali mwa semoule mwa mbala mwa matela batlala ta kolala nana na tanda batonga bandako mangu fachi beton akiti yeba ke solution de kiti bana ya Goma bakosepela na bango bakozana na bango desute wana irataka te lokola fachi beton akiti na solution mbala moko irataka te wana na yebisi bino li vérité ndenge ezali pe ekotikala ndenge wana ba militaire pe bazalaki wana na rappele bino kaka lisusu na bike solution ye botala pe déjà soso kombo nango merci fachi beton. Donc fumo di tunga ke kotala bango maboko pamba te amemeli bango pe lisusu soso beton pour ete esala bango plaisir en attendant bazonga na makambo na bango ndenge ezalaka na lire normal. Mais déjà malembe ba wenze pe zongi ba activité bani kozonga na Goma ndenge bomeseno na koyebisa Monsengo atika mutema mabe mokonza mboka Kabila te mokonza mboka beton.